Minou, bonne année maman, bonne année. Toutes des bonnes choses, toutes des grandes choses, maman, la grâce de Dieu. Nzambe azipa biso na makila na ye monguna mona biso te mama. Ba affaire na biso nyonso eleka kitoko, tobalisa bana, tosala bataille. Yaya, boni ba affaire. Mama bongo bonne année esilaka. Boni ba affaire. Nzambe azobatela kaka mama me nga bayibaki nga na biso omoni babiloko sanga natindaki bayibi nga nyonso mama camion mobimba mutupu hu vide naoyebisa yo yaya ya minutika oloba boye nabosani yo te mibali na biso baza baninga nakobosana yo ndenge nini ane okuti na ofete 25 ans de mariage na Jean Claude ya mino mondo okamwa tika okamwa boye botikaka ndo nayebi na motema monene fo tozalaka motema bamama 25 ans de mariage na Jean Claude mais soki Jean Claude abandi kofinga nga kondima te eh. Te natiki toza na nzela natiki mais bopekisaka ye mpe ebo naosalaka fete na quartier oyo naosalaka fete ya 25 ans de mariage nga na Jean Claude tokoma sensation na TikTok mpo omoni ya eh, tokoma couple Kardashian nga nayebi se Kinshasa mobimba diaspora Paris Bruxelles bayebi couple na nga na Jean Claude bana Londres bana Suisse partout bana Allemagne ntina Denmark na biso bato bayebi nga na Jean Claude somo eh somo feti wana ekozala somo entrée kuta ekozala payant parce que bato balingi vraiment bamona nga na Jean Claude oseki eh. En tout cas ya batela bana bien eh, babonana kaka na bato nyonso merci. Bichi.